Yawe totelemi pembeni na yo e yamba masanjoli tobonzeli yo e bomoi topesa na yo e mitema posa na yo e Yawe e Yawe Kumama Papa telema na nkembo kasi na biso yaka mosungi na bato tobendeli yo e bomoi topesa na yo e mitema posa na yo e Yawe, e Yawe, kumama loboko na yo ya nguya e Yawe ezala kati na biso na nkombo na Yesu babeli babika bakangami bakangwama e Yawe kumama Yawe tobela lokumu yo nde mosantu oza likolo na nyonso tobela na talo bomoi topesa na yo e mitema posa na yo e Yawe e Yawe kumbama. Alleluia. Wana tokomi na ngonga na biso ya 21e tokomi na ngonga na biso ya 21 21 tokomi na ngonga na biso ya 21 toyei kopambola Nzambe. Eza ngonga na biso ya mabondeli e na biso ya prière oyo toyebaka na kobondela nango. Yango wana toye kobondela lelo, toza na 7e jour na biso ya mabondeli. Eza journée ya suka ya mabondeli na biso. Nzambe ya nguya nyonso abatelaki biso kobanda tobandaki mokolo ya liboso, ya mibale, misato, minei ti lelo oyo. Nzambe wana abateli biso, yango tokende kopambola ye, tokumisa ye, tonetola ye na nyonso oyo ye asali kati na bomoi na biso, kati na bomoi ya bandeko nyonso bakotaki mabondeli oyo, kati na mabota na biso oyo ebiki na nzela prière oyo. Topambola ye, tokumisa ye, topesa ye merci lolenge Nzambe atalisi mabota na mabota ebiki, bikolo na bikolo ebiki à travers prière na biso oyo. Yango wana tokopambola Nzambe mpona ye nde apesaki biso makasi kobanda tozalaki kino lelo. Ye nde moto asaleli biso mpo tometeni ti kino lelo tokóma su na ngonga oyo ya 21. Topesi ye merci na nkombo na bino misato ya bule, Papa, Mwana, Molimo Santu. Nkolo, toye kopesa yo merci, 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 merci mpona nyonso, Papa, osala kati na bomoi na biso. Kobanda tobandaki premier jour na biso, tokomi na septième jour oyo, Papa, ezaka yo nde moto kopesa biso makasi, ezaka yo nde moto kobatela biso. Mama sanzolama, mokonzi ya kokamwa, netolama, le lion de la tribu de Juda, Alpha, Omega, ebande mpe suka. Papa, mama, sanzolama, Papa, ozali nani yango akokani lokola yo, Nkolo? Nani yango azala lokola yo, Papa? Totondi yo kotonda po tobongi na nkembo mpe na masanzoli, Papa. Yo mpe ozali Nzambe na bikamwa, Papa. Yo mpe ozali l'Alpha et Omega, Nkolo. Yo mpe ozali l'agneau qui enlève le péché du monde, Papa. Tokumisi yo. Merci mpona nyonso, Papa. Oza Nzambe, topambola, Seigneur. Papa, ozali Nzambe, Papa. Merci, papa. Merci ndenge bana bazokangolama. Otalisi mosali no, Papa, ndenge ozali kotambola bana no, Papa, bikolo na bikolo, Papa. Otikakoli bana no, Nkolo Yawe. Lokumu pano, Papa. Tokumisi. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen, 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 amen. Wana tokoyeba na kosenga Nzambe na biso bolimbisi, alimbisa biso na mabunga nyonso oyo toyebaki na kosala. Peut-etre nde tozosolola heure moko tobima na presence ya Nzambe, peut-etre makanisi ezobimisa biso na presence ya Nzambe. Tosenga Nzambe alimbisa biso, alimbisa pe bandeko nyonso oyo bakotaki mabondeli oyo elongo na biso. Nzambe alimbisa soki babimaki na presence ya Nzambe. Nkolo alimbisa pe makila na mwana na ye Yesu Masiya epetola biso, elongola ba consequences nyonso ya masumu oyo ebimisaki biso na presence na ye, epetola biso, esukola biso mobimba, tozala peto corps, ame, esprit na biso. Tobondeli, aleluya. Na komba Tata, Mwana pe Molimo Santu, Nkolo toye liboso na yo Papa, kosenga bolimbisi epai na yo Nkolo, olimbisa biso, olimbisa na masunga nyonso Oza Nzambe, okotikala Nzambe, mosusu lokola yo azala te, azali te mpe akotikala kozala te. Aleluya, oza Nzambe. Amen, amen, amen. Oh Seigneur, Nkolo na bomoi Papa, toye liboso na yo Papa, topamboli yo, tokumisi yo mpo na nyonso mpe tosengi bolimbisi mpo na biso mpe bandeko nyonso oyo bazolanda, oyo baza elongo na biso na prière oyo, oyo na kimosuni tozalaki ensemble te, mais molimo tozalaki ensemble. Tosengi mpe limbisa bango lolenge moko na biso. Makila na yo Yesu Masiya epetola, epetola, epetola biso, epetola bango, bapetolama, biso mpe topetolama Papa, mpo ete Seigneur lelo tozopambola yo, tozokumisa yo Seigneur, nyonso lokumu ezonga epai na yo Papa, mpo ete oyokaka libondeli ya bato na masumu te. Olobi ete baoyo bakoadore yo, baadore yo en esprit mpe en verite Seigneur. Nzambe na bomoi, moto ya masumu akoki koadore yo te, yango wana biso tosengi bolimbisi Papa. Limbisa biso mpe makila na mwana Yesu Masiya epetola biso. Wana tokobondela, bandeko, tobondela, tosenga Molimo Santu azala na biso, Saint Esprit azala na biso na pokwa oyo nyonso. Toza na 21 oyo tozobondela awa, Saint Esprit azala na biso, atondisa biso lisusu na nguya na ye. Nguya na ye elata biso, Saint Esprit azala na biso na pokwa nionso oyo tokolekisa ti prière na biso ya minuit oyo tosala cloture. Saint Esprit azala na biso, nguya na ya Molimo Santu elata moko na moko na biso na ba ndeko nionso esika bazali. Esika ba ndeko nionso bazali le bakota ba prière ya 21 heures oyo, le bakota ya minuit, Saint Esprit azala na bango, azala na biso pe pokwa nionso eleka malamu na kimia, ba pie tobondeli. Tobela nguya molimo santu tobeli saint esprit tobondeli na kombo na bino misato ya bule papa mwana molimo santu nkolo tobeli yo molimo na yo papa molimo santu papa zala na biso zala na biso papa na pokwa lelo nkolo saint esprit kotika biso te yo oyo obandaki na biso okeye na biso ti na suka papa kotika biso te papa yo nde oyo obundelaki biso wuta ebandeli nkolo bundela biso kino suka papa po ete oza nzambe na biso papa mokonzi akokamwa pesa biso bundela biso papa tondisa biso na nguya na yo papa nguya na yo elata biso nguya na yo molimo santu papa po ete makambo nyonso eleka na nguya na yo papa tobeleli yo saint esprit asiste biso papa asiste biso papa na temps oyo nyonso ya pokwa papa tobeli yo saint esprit na nyonso tokosala yo nde kamba biso yo nde dirige biso papa yo oza mosungi ya kokamwa papa tobeleli yo papa mpo ete mosusu lokola yo azala te azali te mpe akotikala kozala te mokonzi ya kokamwa ezali yo libanga na talo ezali yo papa saint esprit tobeleli yo tobeleli yo mokonzi ya kokamwa papa sala na yo papa mpo ete oza nzambe oyo osalaka aleluya wana tobondela toyebisa saint esprit moto na ya molimo santu ezala na biso ezinga biso temps nyonso oyo topase na pokwa oyo tozingama na moto ya molimo santu mpe bandeko moko na moko esika bazali oyo bakotaki mabondeli oyo mpe mabota na bango biso mpe na mabota na biso saint esprit azinga biso na moto na ye. mpo ete tozala protege, mpo ete monguna Satana aza na kanda ya mabondeli oyo nde tobandaki journée ya liboso ti lelo. Donc aa na kanda makasi mpo ete makambo nyonso ameki kosala akoki te, mpo ete Nzambe ya nguya nyonso azalaki na biso. Yango wana tokoyebisa Saint Esprit moto na ye ezinga biso, mabota na biso, mpe bandeko nyonso oyo bakotaki mabondeli, oyo baza na kati ya mabondeli oyo nano tosisi te. Moto ya Molimo Santu mpe makila na Yesu Masiya ezala protection ya moko na moko. Tobondeli, aleluya, na kombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santu. Nkolo, tobeli moto na yo, moto na yo Papa ya Molimo Santu. Papa, ezinga bana na yo. Papa, ezinga biso. Papa, ezinga biso na nyonso tokosala na pokwa ya lelo. Papa Nkolo, moto na yo ezinga biso, ezinga biso partout tokozala. Papa, partout bana na yo bazali, moto ya Molimo Santu, Papa, ezinga, ezinga, ezinga. Papa, tobeli moto na yo, totie moto na bandako ya bana Nzambe nyonso, bao bazobondela, Papa, na bao tobondeli mpo na bango. Moto na yo, Papa, ezala protection na bango, bazala protege na moto ya Molimo Santu. Papa, oza Nzambe mosungi ya kokamwa, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Papa, Nkolo na bikamwa, Papa, moto na yo, Papa, eprotege bana na yo. Papa, wana bakoluka bana na yo, bakuta moto, bakuta moto ezingi biso, bakuta moto ezingi bana na yo, mpe makila na yo, mwana Nzambe, Papa, ezinga moko na moko. Papa, makila na yo, Nkolo, ezinga, ezinga, ezinga. Papa o, Nkolo na bomoi, Papa, oza Nzambe na bomoi. Papa, oza bikamwa. Papa, tika moto na yo, Papa, moto na yo, Nkolo, ezinga, mpe makila na yo, Papa, eprotege bana na yo. Papa, bazala protege na makila na yo. Papa, totie makila na bandako nyonso ya bana Nzambe. Makila ezala wana, Papa, po ete protege bango contre batake nyonso ya monguna Satana. Papa, bazingama na makila na Yesu Masiya. Aleluya. Wana tobondela, toyebisa Nzambe ete mabondeli nyonso motu nyonso akosala na minuit, oyo nyonso akotaki mabondeli na biso kino na journée oyo ya suka, l'heure akosala prière na ye na minuit, ezala bosani na minuit, ata na minuit 30, 1 problème te, mais motu nyonso akosala prière na ye oyo akokota na 23h45 na minuit wana, oyo akozala na prière, aza connecté na biso na molimo, le biso mpe tozokota prière wana ya minuit wana, Saint Esprit Nzambe ayoka mabondeli na ye, ayoka oyo nyonso oyo akosenga, mpe akokisa, akangola, asala miracle kati na bana na ye. Mpe sainte cène oyo biso tokosala, oyo lipa, lipa oyo eza nzoto na Yesu tokolia, mpe vin oyo eza makila na Yesu Masiya tokomela, bandeko nyonso esika bazali, oyo kaka kozwa mai, abondeli nango le sang de Jésus, ameli bene, makambo nyonso oyo sainte cène, bandeko na ngai, esalaka ya minene kati na bavie na biso spirituellement mpe physiquement, esalaka yango. Tokoyebisa Nzambe ete sainte cène oyo biso tokosala na minuit, bana na ye nyonso esika bazali na monde entier, l'heure akosimba mai, asimbi yango na loboko, Nzambe asala komisa yango sainte cène mpenza na lipa oyo eza nzoto na Yesu Masiya, nyonso ezala complet. L'heure akomela kaka mai wana, esala ya minene. Donc oyo Nzambe akosala kati na biso oyo tokosala sainte cène, toza sur place, asala yango mpe kati na bato mosusu oyo bakomela kaka mai, bakomisi yango makila. Tobondela mpona mai nyonso oyo motu nyonso akomela etondisama na nguya Molimo Santu, esala ya minene na banzoto ya bana Nzambe. Soki ekuti maladi, elongola. Soki ekuti kindoki ekonse, elongola. Soki ekuti kindoki konse, elongola. Soki ekuti kindoki ya makila, epetola. Soki ekuti maladi nini, o cancer, o sida, o maladi ya ndenge na ndenge, batension, badiabete nyonso, maladi nyonso oyo ekokuta na banzoto ya bana Nzambe nde bazomela mai wana, bakangolama. Ba soki ekuti mwana mutu nyonso akomela yango aza na prison spirituelle, abima na prison spirituelle, abima na prison spirituelle. Soki blocage eyali, efongola. Sainte cène oyo bana Nzambe bakomela mai wana, kaka oyo ekóma makila, efongola, efongola, ekata bachaîne nyonso bakangaki bana na ye, ebimisa bana nde na baprison spirituelle, esala ya minene kati na bomoi ya bana Nzambe nyonso, emema miracle na bavie na bango spirituellement mpe physiquement. Badon nyonso ya bana Nzambe oyo bayibaki, à travers sainte cène oyo bakomela, ezongela bana Nzambe, ezonga baetoile na bango bayibaki. bayibaki ezongela bana Nzambe. Bandeko, tobondela. Mpe ndeko oyo ozolanda yango, oyoki sujet, bondela na sujet oyo. Loba: Nzambe, oyo nyonso ngai nazomela, ngai nazomela oyo mai oyo ekomi makila na yo. Nazomela makila na yo, epesaka vie. Soki liwa ezalaki kati na bomoi na nga, nde nazomela makila oyo na liwa elongwa, epesa vie na nzoto na nga. Loba: soki maladi ezalaki na nzoto na nga, otangi maladi oyo oyebi, obi oyo mpe ngai nayebi te, papa, ngai nazomela makila na yo, nakangolama, emema guérison na nzoto na nga. Oyebisi Nzambe, obi soki kindoki ekonse eza kati na nga, nazomela makila na yo, kindoki wana elongwa. Semence ya monguna Satana oyo ekota kati na nzoto na nga na nzela bamari de nuit, barapport sexuel ya bandoto, ebima travers makila na yo. Bondela, oyebi situation na yo. Bandeko na nga, bondela, yebisa Nzambe epetola nga. Soki eloko moko ezalaki kati na nga, esprit moko ekotaki kati na nga oyo na forme ya baserpent, ligorodo oyo miseleke te, eloko nyonso, mpese moko ekota na nzoto na yo, efanda, ezozwa contrôle ya bomoi na yo, loba: ngai nazomela makila na Yesu Masiya. Puissance ya makila na Yesu Masiya ekende kobimisa démon nyonso akota kati na ngai na forme nyonso azali oyo démon contrôle atambolaka na nga. Nazomela makila na Yesu Masiya, nakoma invisible na miso ya démon wana, po ete badémon mosusu bazala na kati ya motu, badémon mosusu baza na libanda ya motu. Bandeko na nga, obondeli le ozomela sainte-cène, obondela, loba: badémon baza kati na nga, travers makila na Yesu Masiya nazomela e babima, bakoka korésister te devant puissance ya makila na Yesu Masiya. Mpe oyo aza pembeni na nga, makila na Yesu Masiya ekomisa nga invisible na miso na ye, aluka nga, amona nga lisusu te. Déclare maloba okoki kodéclarer wana. Loba: Nzambe, soki ezalaki na eloko moko ekangaki nga mpo ete yo obeta nga cachet na yo te, papa Nzambe, na ngonga oyo, papa, makila na omela elongola eloko wana oyo banda koséparer yo na ngai, mpo ete ngai nalingi nabika, nakota bokonzi ya likolo. Betanga cachet na yo à travers makila na yo, napetolama, mpo ete yo obetanga cachet na yo, mpo ete namona bokonzi na yo. Bandeko, tobondeli mpona basujet nyonso tolobi wana. Alleluya. Nakomba kopesa bandeko nyonso, papa, bakotaki maboko likolo na maboko na papa. Osala, sala, sala, papa, na ngonga oyo ya minuit, papa, bana na bakomela mai. Mai wana, papa, ekoma makila na yo. Mai wana ekoma makila na yo oyo bana na yo bakomela, papa. Wana bango bakomela makila na yo, papa, kolo bakangolama, liwa elongwa na banzoto bana na yo, kindoki elongwa, ezalo eza conscient, eza inconscient, elongwa na banzoto ya bana na yo, papa. Bando ya bana na yo, étoile ya bana na yo bayibaki, ezonga, ezongela bana na yo, ezonga, papa Nzambe. Oyo bana na yo bakomela yango, papa, maladi elongwa, ata maladi yango andeni, papa, elongwa na banzoto ya bana na yo, papa, elongwa, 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 papa. Bana na yo bakangolama, bakangolama, papa. Sala na okolo mpe toza Nzambe osalaka moto na bana na yo Na nkombo ya Tata, Mwana mpe ya Molimo Santo. Alleluya. Wana tokosenga na mama Ester akobondela na sujet oyo totoloba na suka awa. Mama Mina akobondela, mama Hermina akobondela, mpe ngai nakobondela mpona kobondela. Tobondela mpona bandeko. Mama Ester, bondela na basujet oyo tolobi awa mpona bana Nzambe bakangolama, surtout l'heure bakomela mai oyo ezokóma makila na Yesu Masiya, emema baguérison, emema banyonso. Bondela nde Saint Esprit akokamba. Santo, santo, santo. Yahweh mokonzi. Santo, santo. Yawe mokonzi aleki nango mpe aza mpo azala na seko. Bule, bule, bule. Yawe mokonzi aleki nango aza mpo azala na seko. Santu, santu, santu. Yawe mokonzi aleki na nguya oyo azali azalaki mpo azala seko. Haleluya, haleluya, haleluya. Nzambe mozalisa likolo na se komona ekumisama esanjolama. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu d'Israël, Dieu de Jacob, oh mon Dieu, mon roi, Alpha, Omega, omnipotent, omniscient, omniprésent. Kolo toye liboso na yo papa, na kombo na Yesu Masiya Nzambe na bomoi, elongo na Molimo Mosantu, tozali kobondela yo na tozali kobondela yo Seigneur ete à travers mabondelo banda premier jour kino lelo eza mokolo mwa clôture ete makila mao matalo oyo opesaki elembo ezalaki alliance osalaki na bapostolo olobi ete oyo ezali elembo oyo bolia oyo ezali nzoto na ngai bomela oyo ezali makila na ngai yango wana place bana nyonso bakozala kati na mokili mobimba na quatre coins du monde oyo nyonso bakozwa mai bakomela makila bakomela nzoto oyo bakomela oyo nyonso aza na maladi ezala maladi yango ezala ndenge nini ezala sida ezala hepatite c hepatite b ezala cancer ezala prostate ezala drépanocytaire ezala maladi oyo moto azalaki paralyse ezala bazali ba drogue ezala baoyo bazali na homosexualité kolo à travers ya mokolo mwa lelo ezala mama akomela bana bakokangolama libota ekokangolama na nkombo na yesu masiya elembo ya makila na oyo biso nyonso tokomela baninga mpe biso bakozala ata basimbi mai na nkombo na yesu ekobongwana makila na molimo mpe ekosala ya mayike kati na mabota na bango na nkombo na Yesu Masiya. Nzambe osala likolo na se, Nzambe na bikeke, obongwani te. Nzambe wana ozali médecin par excellence, ozali Nzambe okangolaka, ozali Nzambe okamwisaka, ozali Nzambe papa, ete loboko na yo ekosimba esika moko na moko place maladie moko ezalaki esika moko na moko na oyo eyebanaki na oyo eyebani te na oyo ezalaki ekoya na nkombo na yesu elembo ya lelo ya alliance ya lelo ya sika kolo nyonso elongwa na nguya ya nkombo na yesu masiya lisanga molimo mosantu kolo na bomoi à travers makila na yo na nzoto no esantu ete nkombo na yo ezali bomoi place oyo bomoi ezalaki lisusu te ete lisekwa eya ete bomoi bwa sika eya eke makambo nyonso place oyo mabala ekufaki à travers elembo nyonso biloko nyonso ezonga na bomoi place oyo esengo ezalaki te à travers elembo na yo papa esengo eya na ndako bandako ezala transforme na mokolo mwa lelo na sembo ya alliance okolo na nkombo na yesu masiya mpo oyo ozali nzambe ezala baoyo baza na prison kati na kondima oyo akoloba kolo ata simbi mai yo olobi okosimba kopo na komela na nkombo na yesu nakobika ete yango mpe place oyo bazalaki condamné injustement à travers elembo wana badossier na bango place oyo eyebanaki te nyonso ekóma polele mpo bazala libre babima mpe batémoin monene na yo na nkombo na yesu masiya nkolo ozali nzambe baoyo baza na difficulté ya kobota elembo wana ekende kokangola mabota na nkombo na yesu masiya ezala mibali oyo bazalaki so mibali te okende kokangola ete nyonso ezonga na bomoi lolenge babotamaki na se na moyo mpo baki opesi mutu ayei na nyonso aza mobimba ocréer mutu sans défaut ete kolo lelo ezali nouvelle naissance na baoyo ya yo oyo yo baponami de loin comme de près na nkombo na yesu masiya papa opesa kimia na molimo na moko na moko na makanisi na moko na moko mpe ekita na nzoto mpo na lokumu na yawe ete kolo elembo wana etikala libela chaque fois papa eke mwana na ozala na difficulté akorappeler oyo mokolo oyo ya jeûne oyo ya prière oyo bakolo kanisela ngai na mokolo oyo nakilaki mokolo boye salanga malamu selon volonté na yo. Mpe yo Nzambe na ba souvenir, okokanisa ndenge mwana no amikilaki, amipimaki na nyonso, mpe okosala ye bolamu mpo na lokumu na yo, mpo ozali Nzambe na malamu, ozali Nzambe na bolingo, ozali Nzambe na mawa, ozali Nzambe okanga motema te mpo na osalela bana no malamu. Tobondeli bongo na kombo na Yezu Masiya, Mokonji Mobikisi na biso, lelo lobi, na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu. Amen. Tata Nzambe, tokumisi yo Papa po te ozali Nzambe monene, ozali Nzambe na elonga, ozali Nzambe na bikamwa Papa, ebandeli ti suka Papa ozali na biso, obandaki na biso Papa, ebandeli Papa ya ba prière na biso Nkolo, oza lisusu na biso, oza ko continuer à être avec na, na biso Papa, Papa na tango Papa Nzambe, tosengi yo Papa merci mingi na ndenge Papa Omemi biso papa ti mokolo ya lelo pe na ba heure oyo toza na ngo nkolo. Merci mingi papa. Merci papa pona bolingo na yo pona bana na yo papa. Merci pe pona ngolu na yo nkolo. Oh papa, makila na yo papa Nzambe esopanaki na Golgotha papa. Ezali makila papa oyo ezali ngolu na biso papa. Papa toyebi que na tango papa tosili papa kosenga bolimbisi na bolimbisi po olimbisi biso papa tosengi merci mingi papa Nzambe po to yo moko moto olimbisaka bana na yo papa papa merci mingi merci po na molimo mosantu molimo mosantu azali na biso molimo mosantu ye moko moto apesa biso apesaki biso makasi ebandeli ti suka aza kaka na biso tosengi yo merci mingi molimo mosantu po na presence na yo Merci mingi na nyoso osali pe oza ko continuer ya kosala. Oh papa, na tango oyo papa, toyebi que papa Nzambe toya toza kosilisa ba moment oyo ya ba prière na biso. Ba ndeko na biso nyoso oyo bazalaki na biso, oyo pe baza kolanda ba moment oyo, tika te na moment oyo tozalaka na yango pe toza kozala na yango lisusu pe tokozala na yango lisusu na tango wana ya prière ya minuit tika te nyonso papa oyo biso toza komona toza kovivre papa nzambe presence na yo mpe ezala na bana na yo bisika bazali na monde entier tika te baoyo nyonso bakokota bapriere na biso oyo toza ensemble à partir de minuit kolo tika te ngulu na yo mpe nguya na yo ezala na moko na moko epai papa nzambe oza komona nyonso bana na yo basili ko kosenga yo papa mpo te yo olobi papa nzambe ozali nzambe opesaka bana na yo oyo baza kobelela yo nkolo mpe baza kobelela yo na obeissance papa toyebi ke na ntango papa nzambe ebele basili kofaire monte epai na yo papa basujet mingi ya priere papa nzambe mpe toyebi kosili koyebisa biso ke oyokaka papa nzambe losambo ya bana na yo oyo papa baza koyoka yo papa tika te na nyonso papa basengi kosenga yo papa ezala na delivrance ezala na guérison ezala na mapamboli papa nzambe mona mona mbada na yo moko na moko na kati ya mokili oyo papa oyo baza na biso papa na bamoment oyo mona moko na moko nkolo epai na, na, na bipai nyonso mpe lere papa nzambe tokozwa sainte sainte papa tika te mai oyo papa nzambe moko na moko akopambola na yango kolo ekokoma makila na yesu lere moko na moko akomela yango papa oyo papa azalaki na bacaptivité na ndenge na ndenge oyo bakangaki ye na baprison spirituelle akangolama na nkombo ya yesu mpe oyo azalaki papa nzambe na bamaladi ya ndenge na ndenge ezala na baorgane ezala na makolo ezala na nzoto mobimba ezala na mutu ezala na nzoto na nzoto nyonso pardon ezala nzo ezala na nzoto mobimba papa tika te makila la yesu epetola esukola ebikisama ekangolama o oh, papa ozali nzambe ya delivrance papa ozali nzambe osalaka nkolo o oh, tika te moko na moko papa akoka kotemoigne monene na yo na ntango papa Zua lokumu papa, tosambeli bongo na kombo ya bino misato papa pe mwana pe molimo monsantu. Amen. Amen, amen, amen. Bampangi betu kusambileno. Amen. Tata Nzambi ya mpongo tulendo betu mekutonda nge betu mekusika nge mfumu. Nge Nzambi ya bimangu Tata nge kubandaka na beto bonso Alpha nge na kusukisa na beto bonso Omega. Tata betu me kutonda nge betu me kusika nge Mfumu. Nge Nzambi ya bimangu nge Nzambi ya lulendo Tata. O Mfumu nchampila matondo betu lenda kuvutula na kisika na nge Mfumu. Na ina nyonso nge na kusala katikati na beto pana na nge Tata. Beteke na kutonda nge Mfumu nge me kusala ya mingi na ya mingi Tata Nzambi na kati na makanda ya beto Tata. Ngeke na kusala mingi na ya mingi Tata na inza ya mvimba. O Mfumu beteke na kuvutula matondo. Dolokolo diaku Tata betu me kutonda nge Mfumu. Betu me kusika nge Mfumu o Tata nge me kusala nene nge na kulakisa na katikati na beto Tata. O Mfumu nchampila matondo Tata. Iki betelenda kupesa na kisika na nge Mfumu beto bantu ya masumu Tata. Iki betelenda kupesa na kisika na nge Tata. Kaka batima na beto Tata Nzambi ya mpungu tulendo samuti ngekele Nzambi ya mbote ngekele Nzambi ya luzolo beto me kutonda nge Mfumu. Yesu na ntangu ya mekwiza kubika bampangi Tata Nzambi physique moi beto kuvandaka avec ntwadi na baume Tata na na mulimo Tata betu kuvandaka kintwadi na bao. Yesu ni na ntangu ya Tata betu mekwiza kubika bampangi na kisika na nge bisika nyonso Tata bamekuzwa mamfumo. Yesu nge Nzambi nge kuvanda na bao Tata. Mpeve na nge Tata Nzambi ya kutwadisa bao. Mpeve na nge Mfumu ya kuzungudila bao bisika bakele Tata Nzambi ya mpungu tulendo nge Nzambi ya bimangu Tata. Nzambi ya bakoko na betu ikele nge Mfumu. Tata ler betu ke kukuma na ntangu ya minwi Mfumu. Mwana na mwana ke kusimba kopo ya masa Tata Nzambi. Yina ke kusambidila yau Tata. Yina ke kubieka maza ina na nkumbu na nge Tata Nzambi. Maza ina ke kukituka menga na nge Mfumu. Menga ina Tata Nzambi kukulumukaka na montanya Golgotha Tata. Mfumu na ntangu bake kunwa yao. Esi yake kukuta bimbevo na kati na banzutu na bau Tata Nzambi. Ona menga na nge Tata menga ina bake kunwa Tata. Ike kubasika bimbevo nyonso. Bimbevo nyonso ke na kati na banzutu na bau Tata ike kubasika. Samuti ngekele Nzambi ya banzambi Mfumu. Ngekele Nzambi na ke kubikaka babana na nke na mpasi ve Tata. Yesu mbenga na nge kusala na kati na banzutu ya bana na nge. Ya bimbevo ike kubasika Tata Nzambi. Ya bitembo ya imbi ke kubasika Mfumu Yesu Kristo. Nge Nzambi ya bimango Tata. Yesu sala kati na bana na nge Mfumu Yesu Kristo. Yina nge mekuzonza na kisadi na nge Tata. Ngeke na kusala ya nge. Inza ya mvimba ngeke na kusala. Tata bete mekotonda nge. Bete mekutonda nge samuti ngekele Nzambi ya banzambi Mfumu. O Zulu na toto Tata. Muntu lenda kufanakana na nge ve. Samuti ngekele Nzambi ya bimangu Tata. Engekele Nzambi na ke kubikana Nzambi kima moshe lenda kuchange nge ve Mfumu Yesu Kristo. Tata bete mekutonda nge Mfumu. O Tata Nzambi. Ya bimbevo ina ke kubasika na banzutu ya bana na nge Tata. Ya basemonsi ya imbi ke kubasika na banzutu ya bana na nge. Na ntangu bake kunwa menga na nge. Samuti menga ina Tata Nzambi. Kusoveke beto Tata. Menga ina Tata Nzambi. Kutsonaka samu na beto Mfumu. O Mfumu. Beto mekutonda nge Tata. Sala ya nge bimangu na kati na bana na nge. O nge mekumanisa na kusala ve Tata nge ke na kukontinue na kusala. Samuti nge kele Nzambi ya banzambi. O Nzambi ya kimangu. Mfumu sala na nge Tata. Beto mekulomba nge na kusala Mfumu. Yesu na ngunga ya minui Tata. O Tata Nzambi sala na kati na bana na nge. Katula ya kindoki ya inconscient Tata. Na menga na nge bake kunwa Mfumu. Iye na ke kukutana na kindoki ya inconscient Tata katula. Kindoki ya menga Mfumu katula. Katula Tata Nzambi. Iye na betu mekuluna baiti na kati na batima na beto Tata vuza baiti na. Vuza baiti na Tata betu mekulona kati na batima na beto Tata. O Mfumu nge Nzambi ya luzolo. Sala na nge na kati na bana na nge Tata. Betu mekutadila nge Mfumu bete na Nzambi ya kaka ve. Nge Nzambi ya luzolo nge Nzambi ya bimangu. Nge Nzambi ya bakoko na betu bete na kubingula nge Tata. Sala na nge na kati na bana na nge Tata betu mekuzubula batima na beto Tata. Nge Nzambi ya moyo. Nge Nzambi ya bimangu. Mfumu singe mekusala venani dia kalenda kusala. Tata betu mekutadila nge. Babana ke na kudila. Inza ya mvimba. Yesu fuidila kiadi. Fuidila kiadi Tata. Tala bimbevu. Bimbevu ya muchindo na muchindo Tata. Dolokolo diako sala na kati na bala na nge papa. Sala na kati na bala na nge Tata. O Mfumu bazopito mekufuluka na bimbevu ya muchindo na muchindo me Tata. Ngekele doktori na ke kopereke sans cicatrice Tata. Buila Tata. Buila Tata. Sala kati na bana na nge. Sala kati na bana na nge simba mwana na mwana Tata Nzambi. Fui simba mwana na mwana Mfumu. Oh. Ekutambula lusalusu na nkumbo na nge Tata Nzambi ya mpungu tulendo Nzambi ya bimangu. Yesu betu mekutonda nge Tata. Betu mekusika nge. Ina betu mekulomba Tata Nzambi bika nge kuwa bisambu ya bana na nge. Tata betu mekutonda nge na nkumba beno tato balongo. Tata mwana na mpeve ya longo nsaris na beto. Amen. Na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Santu, Nzambe Papa na biso na lola, mozalisa likolo mpe na se, Nkolo Yesu Masiya, Papa toye liboso na yo. Tala biso bana na yo Papa, toyaki liboso na yo kobanda na journée ya liboso kino lelo Papa. Tokomi na journée na biso ya suka Nkolo, mpe na prière oyo tozosala tobandi yango na 21 na ngonga na biso ya 21 Papa. Mais mwana moko na moko akozwa prière oyo ata asali yango na minuit Papa, ekoma epai na yo Nkolo na bomoi Papa. Nzambe na lola Nzambe ya bikamwa Nzambe ya makasi papa Nkolo mona biso mona bana na yo nyonso papa oyo toyaki elongo papa toyaki epai na yo Nkolo yo oyebi problème ya moko na moko papa mingi toyaki liboso na yo papa kindoki eza kati na biso papa tolingi olongola olongola kindoki papa toyaki papa mpo ete yo olobaki ete moko te akoya liboso na yo epai na yo azonga lolenge ayelaki. Yo olobaki ete makambo mosusu tokolonga na nzela na jeune et prière nde tokoyeba na kolonga. Tala mingi toyaki liboso na yo toza na kindoki papa. Kindoki mpe eza conscient toboma bato papa limbisa. Limbisa bana na yo limbisa bolimbisa eza kaka pa na yo. Mingi toyaki liboso na yo kolo toza na kindoki ya conscient papa. Efandi kati na mitema na biso papa longola. Longola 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 kindoki oyo eza conscient na oyo eza inconscient papa longola na mitema bana na yo papa esika nyonso kindoki wana efandi papa longola longola yango mpo ete olobaki eza plus fort ke mutu ye moko le mutu akoti mabondeli oyo ya sept jours papa abonde na motema moyo oyebi seigneur toyebi ete papa yo osali ya minene otalisi mingi papa Otalisi ya minei, tika ete bana na yo bakangolama, bakangolama, papa. Nzambe na lola, yo olobaki, ekomi temps oyo ozobeta bana na yo ba cachet. Mpe olobaki ete mutu soki azwi deja cachet wana, akomi protege na makambo oyo ezoya, akozala protege. Lokola akozala na cachet na yo, akozala na protection na yo mpe akozonga Congo mpo elobaki esika kaka oyo mutu akoki kozala na kimia na mokili na makambo oyo ezoya eza kaka na Congo mpe na Congo eza kaka bana na yo ba oyo ba na cachet mutu bakozala kuna yango wana Nkolo tika ete bana na yo nyonso bakotaki mabondeli oyo papa bazwa ba cachet na yo papa bazwa ba cachet na yo beta bango ba cachet papa Nkolo na bomoi soki eloko moko ezo ko empecher mwana na yo moko mpo ete obeta ye cachet te papa longola à travers mai oyo ya kobondela nango na minuit awa lere akobelela le sang de Jésus na mai wana papa lere akobelela makila na yo Yesu Masiya na mai wana makila na yo Yesu ekota kati na ye ekende kobuka ata batongaki soki eloko nini na, na kati ya motema ya moto wana, mpo ete moto wana akoka kobongola motema te. Seigneur, makila na yo ekota ekende kobongola bato mitema, papa. Bana na yo babongwana, babongwana, balongola biloko ya mabe elongwa, bademo bafandi na banzoto ya bana na yo babima, babima, bana na yo bakangolama, bademo bafandi na banzoto ya bato bamemi bamaladi na banzoto ya bato. Mpo ete ba maladi ebele bato bazobela kolo eza kaka milimo ba esprit oyo ekoti kati na bato mpe eye na maladi wana papa kangola à travers makila na yo bana na yo bakomela bakangolama bakangolama à travers makila na yo papa bazala protege papa mpo ete bana na yo basali ba jeune na sept jours oyo oh, papa mpe lobi bakobima libanda ba bato bato ba demon bazozela bango libanda bato mabe bazozela libanda kolo ba piège nyonso bakotiela bana na yo kolo balonga te balonga te moto nyonso akotiela mwana na yo moko asalaki jeune elongo na biso papa soki moto azotiela ye piège kutana na moto wana kutana na moto wana papa kutana oyo nyonso alinga kosala mabe bana na yo bazwi ba delivrance oyo alinga koya kozongisa yango papa nzambe kutana na ye Kutana na ye papa, sala oyo olingi papa. Biso tosengi kaka protection likolo na bana na yo papa. Makila na yo Yesu Masiya epesa protection na banzoto ya bana na yo papa. Elongola ba maladi nyonso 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 na maladi oyo euti na maboko ya bato na oyo euti na maboko ya bato te elongwa. Elongola ba blocage nyonso na bomoi ya bana na yo. Elongola papa, efongola ba porte tala otalisaki Seigneur na ba vision papa porte oyo ezalaki moke moto azolinga koleka aleki monene azokoka te akokoka te me loboko na yo nzambe eyaki efongolaki mpe moto wana alekaki yango wana nkolo sala yango na. bomoi ya moko na moko oyo akotaki mabondeli oyo, na bomoi mpe ya bandeko nyonso 25 puso tobondeli mpo na bango. Nkolo, sala na yo mpo ete oza Nzambe oyo osalaka. Topamboli yo, tokumisi yo, tonetoli yo, tobondeli bongo na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Santu. Aleluya. Bandeko, wana tosisi priere na biso oyo. Ndeko nionso osisi yango bon tokomi dejà na presque minuit se eleki l'heure ozozwa prière oyo nga biso tosali yango avant ezalaki prière na biso ya 21 heures mais yo considerons ndeti prière na yo ya minuit l'heure ozosisa dejà prière oyo otie adoration na yo banda kobina no mpo biso tokobina otie louange adoration aloue na oloue nzambe na yo ale louange oke na oyo tolobaki ya 12 heures Oyo tolobaki eh, mabondeli ya 12 heures eza ka oke olekisi ka oke kota louange oloue Nzambe no opamboli Nzambe no opesi ye merci otangi mabondeli oyo tolobaki ya kosenga Nzambe merci soki olingi ozwa pongi otangi mabondeli wana mpona kopambola Nzambe otangi mabondeli wana mpona kopesa Nzambe merci ba psaume wana otangi yango Donc olie na yo bandeko, olie na yo donc ndenge osisi boye okoki kolia na yo, lia na yo biloko na yo preparaki okolia, lia na yo vraiment. Donc tosisi na biso comme ça oyo etikali eh Larry osisi kobondela awa otie mwa louange adoration louange no loue Nzambe oluki eloko no ya kolia olie na yo oyo okoki kolia soki olingi olala bandeko na nga lero olinga olala Bondela psaume 31 eh, nabosanaka bondela psaume 19 na psaume 119 donc semaine oyo toza na semaine ya psaume 19 na 119 mpo ete nzambe afongola bavision barevelation distraction te moto adistrait yo te moto abotola likabo oyo ozwi te nzambe azala na bino tokutani na bino prochainement na bavideo comme ça tokoexplike na video oyo biso tozokee kosala na minuit oyo biso tokozala mpe Toko tokolobela mwa ba vision oyo Nzambe atalisi oyo e concerne quand meme que bato nyonso wana tokolobela yango bokozwa yango na video oyo ezoya. Nzambe azala na bino, Nzambe amona bino vraiment. Donc tosuki wana. Donc sikoyo okolia na yo soki obongisaki loso na yo mais banda nano na eloko ya moto bandeko na nga, banda na the ya moto makasi pona gorge. Banda na the ya moto ou bien mayi ya, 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 ya tiède, mayi ya moto otie mwa citron na yo soki olia omelaka citron, soki omelaka citron te mwa mayi ya moto ka banda na eloko ya moto okekemba mona eloko ya makasi makasi te fufu pe te na ndimi te fufu donc na butu ya lelo soki olingi olia fufu zela no ti lobi nde okolia fufu nzambe amona bino merci merci merci.